Karine oyo tuni question pour na yenga na loba Karine aza fi moko boye il faut aluka elongi ya nzambe premièrement na nous toza mikolo moni ayo to mikolo to kola kolamuka age ezonga nsima te age ezo avance il faut toyeba ko soigner pe ba relation koyeba koboma pe mwa barando ebele na bato po mokili esenga te tozala na système en vivre kaka na barankine baproblème et tout ça non oyo eza mboka na biso po to eza mboka mosusu ya mboka bapaya il faut koyeba ndenge ya kose comporter parce que poto eza na balwa nango poto eza na ndenge bato bavivaka parce que na poto na moindre erreur bakosala mpe mabe mpe bamakambo oyo ozoluka na vie ezala makambo ezo apporte leo un plus bamakambo ezo apporte leo kaka bamalheur. Maintenant, il faut examiner des conseils, c'est ça là. Karine face à la reconnaissance envers bateau, ça est la guepe bolam. Parce que les lorsqu'ils qui totali, bateau belé ou babeba na Karine, ezaka bateau, ça la paix Karine babolam. Karine face à la reconnaissance envers bateau, ça est la guepe bolam. Parce que les lorsqu'ils qui totali, bateau belé ou babeba na Karine, ezaka bateau, ça la paix Karine babolam. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes, on ne dépend pas des torchons. Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les bossés, ah. Voilà, merci de nous rejoindre sur Gossip DRC News, votre chaîne Ezana Makambo, chaîne Epesara Makambo. Aime les serviteurs na bino Kiri, te chimpi muto Makambo Ezarande awa, puis Makambo Ezarande na Gossip DRC News. Un grand merci na batu tout ba soutenir biso, batu tout ba soutenir Kiri, te chimpi batu tout ba soutenir Gossip DRC News. Lokola Esther Kalanga betu yaba Esther Kalanga betu, vraiment un grand merci na les pastorales, les valables pastorales Trésor Mukuna, yayo vraiment yangwana place aux Ali na habité puis na bosanité Trésor Kuka 5e race les dragons de la monnaie 5e race Bogarti na poche et puis na bosanité na Maigre Mangwana les banquiers bon mesala ngo bongo so na zongi muke na moni masala ngai Jason Makassi la de Bundes depuis quelque part place aux alliés en là vraiment la bossalité beaucoup plus les lots nous invité dans Ken piana Makizembe plutôt pas les il y a solo les alliés s'il faut tout le s'il faut le vérité il faut tout le il y a pas c'est ça qui ont comme la biso ba journaliste les lots na surtout solo pour moi si j'ai belé trop attend vraiment solo na Ken piana bonjour Ken piana Makizembe ouais bonjour Keren bonjour ba ndeko tout ba zolanda biso vraiment la pesi bango bambote donc il a sepelé à trop nengo yo ko rendre nga visite et ça nga vraiment bien. Bonne santé. Ouais, santé za nango bien donc santé za nango pepele. Makambo ya marché nango bien. Na yete ken piana makambo zo comme la biso lelo ba fanatique na biso moko nde ba komi ko nuire biso na ka beaucoup plus na banana no na ka comme li ndeko na Karine Mokonzi. Na yete réaction ya ken piana ko za la nini. Bon, premièrement, nous na loba toza mikolo. Moni ayo to mikolo to kola muka. Age ezonga nsima te, age ezo avance. Il faut toyeba ko soigner pe ba relation, koyeba koboma pe mwa barando ebele na bato. Po mokili esenga te. Tozala na système en vivre kaka na barankine, ba problème et tout ça non. Moni ayo tozala ki bana mike to embrasser musala oyo to sala ki yango mpe na mwa loenge moni ya bo sala makambo na mwa loenge ba masa msuba me mango na mwa logique esenga kape mutu pe kolala kolamuka pe ko changer pe ba comportement mususu ya mabe donc sala kape moi bien lelo soki ndeko na biso Karine oyo tuni question pour na yenga na loba Karine aza fi moko boye il faut aluka elongi ya nzambe premièrement na nous na aloba ngo na ndenga mabete na ndenga kofinga ete aluka premièrement elongi ya nzambe moni manière o ba ebelaki Karine na Kinshasa ngape na pona nga Karine na Kepoto na ba ke Karine akoluka a changer
parce que moni na poto eza neti Kinshasa te. Kinshasa tokoswa na biso oyo eza mboka na biso. Poto eza mboka mosusu ya mboka bapaya. Il faut koyeba ndenge ya se comporter parce que poto eza na balwa nango, poto eza na ndenge batu bavivaka parce que na poto na moindre erreur bakosala pe mabe. Lelo biso na biso ba congolais tokozana na so problème et les gars entre nous les congolais ba pardon pe ezalaka to boma na so moto. Mais kokendo luka makambo ti na ba niveau ba poto pe ba makambo o yo zo luka na vie. Ezala makambo ezo apporter le un plus. Ba makambo ezo apporter le ka ba malheur. Maintenant il faut examiner des consciences, c'est ça là. Ba ma se belé pe ba ke poto na bazaye ba to pe ba délire na niveau en Kinshasa. Lelo ba changer pourquoi? Soit exemple ya ba deko na biso ba Juvenal Kibala, ba Tressing Belenga, ba ya bazaye belé ba Filora, est-ce que mona bango suna ba Buzoba. Ba Pamela Choko, to mona ka batika via ba délire po ba ke poto ko luka vie. So poto o ndeko na biso Karine akei bon na ebité soki ezalaki poto yo kende ko milukela lisusu ba problème e ba kisama bon na ebité ye moko aza mukolo ye moko ayebi makambo nini o yazo sala. Est-ce que Ken Plana ayebi Myriam Mokonzi? Bon na ebité mais na yeba ye na sima ya ndeko na biso Karine ndenge ba bwa kaye ba Karine ba Jaël voilà ça comprendre donc ba legetunde basala ke toye baye na ba Jaël show batuana batuna bino avec équipe nationale wana nga personnellement boy naza ba relation na yete to benga na gate to ana lien moko te ya relation na kati. Est-ce que oye ba quel plan arosa na mo source ya likambo esel ke ba be ba na Karine Mokonzi? Bon, source nango na koza nango te na sens que to ko sape batu ba Holanda biso te. Déjà bato nga na coopéra na bango ebele peut-être ba coopéra so na Karine te. Lelo na koloba ngape na sana bato nga na boka ka ba ve nga ba Carlos Kabasu ba fe Luison Mbata ba Ser Poli Lumumba RDC Monde wana bazali ba relation nga o nga na protégeaka Adel John ba Adel Joko ba Gudanger ba Prince ya Weli ngape na ba Ser na ngape ba pesa nga ba conseil ngape na zala mutu mo boepe ya pelisa moto. Mais on sentit que chaque jour, Ser Poli Lumumba benga kayo, talaka Ser Poli Lumumba, famille héros national, a benga kwa zope so ba conseil, à travers ba conseil à Ser Poli Lumumba du jour au jour, aux hommes qui tozo mega pe ko changer parce que muta changera totalement bala moko te mais malembe moi changement mukezal. Est-ce que ni sina likambo ken pe na yo rope sanani tort d'après ne au salimo analyse ne observer likambo entre Myriam Mokonzi na Karine rope sanani tort? Bon entre bango mibale nazana mutu na rope sa tort vraiment te mais ko yoka ba témoignage ya sœur na biso Myriam Miwana asali trop pe na vie ya Karine. Oui. Karine il face à la reconnaissance envers bateau basa la kepe bolamu parce que lelo soki totali bato ebele o babeba na Karine ezaka bato basala pe Karine babolamu. Oso comprendre donc mona donc eloko eza wana il faut koyeba bango Karine azana ayebi ko protéger ne ba relation na ye ya bien te. Abi ko protéger pe na ba relation ya bien te poto yoki poto oyo ndeko na biso Karine akenda ndenge toyebela ke za héritier mutamema ete yoki c'est 100% ya ba démarche ya Karine. Sera bato a contribué à 80%. Donc il y a ça c'est moi boyalinga qui peut Karine mingi lelo soki ba bebani peut-être yo fande pas mutu ana sali effort à longo na niveau ba Afrique à cause tisio poto mais ezate que soko ke awa ozotonga e sala rappel bien te ozo comprendre ça la rappel bien te déjà na poto muta yamba yo a héberger na ndaku na ye déjà mutu ana za bien beaucoup hein. Voilà na habité Karine Mokonzi. Est-ce que ça azo futa bamasumu o ya makambo salaki a été peut-être kofinga mutu le roi de la forêt kofinga mutu le roi la fali poupa bato belé et ko sala bamasumu na te ba retomber na onde solande lelo bon ngana ko lo ba eloko moko soki na ko préciser zalika ke Karine ko kaine ko sala guerre na mutu nyonso to mais ko sala guerre na basali ya Nzambe te moni déjà muto ayebi mama si deji bien misala mama si deji bien zaka ye moko Nzambe déjà ko ignorer ye ko boya ye ki aza mama pasteur
koloba ke non mama si deja asimbaka bakisi ozomona sikoyo makambo nyonso Karine azokutana nango ezolakisa biso ke mama si deja asambelaka nzambe ya solo mabondeli oyo mama si deja asalaka kofukama oyo mama si deja afukamaka nzambe ya mama si deja lelo alakisi puissance na ye ki aza nzambe ya solo parce que après avoir kofinga mama si deji kutatini na bato balukaka bape Karine te mais ozomona ke nzambe wana kaka akonfonde lelo Karine amemi ye na justice te eloko te mais Karine makambo ezoyela ye kaka automatique donc mopepe moko boye eyeli Karine kaka boye ya mvutima akomi kobebana mpe na bato oyo ye atielaki motema mais na osenga sere nanga mpe Miriam bondimaka te ke moto afandi epa na yo na ndako na yo azofinga basali ya nzambe na kati ya ndako na parce ke Karine azofinga mama si deji badelire wana to azosala yango na ndako ya Miriam okai mpe koteya ye okai mpe kokonseye ye ke no makambo osala oyo eza bien te tika kosala makambo ya boye na ndako na nga mais bozwaki te ya koteya na te bon Karine asibiri kaka parce que ezala mpe leson epa bato mosusu ke basalaka guerre na basali ya nzambe te ozomona siko azala ofinga ne président wera ofinga ba président Fali azofinga ba Fabregas est-ce que ba makambo boyelandaki azala ine kotonga tonga héritier est-ce que ba biloko boyelaki lelo tala siko donc nzambe basalaka ne masekite siko lelo tokamwe ndeko na biso Kevin Panda Legechu a se retrouvé na cachot likolo makambo Karine oyo bon ngana oloba il faut na lukana ye banana information ngo bien mais soy ba kanga Legechu pona makambo ya Karine na mone ana sensi moko te yana ngona sensi moko te ko kanga mwana batu Legechu azoluka vi na ye bon bakasho ngo pe bokanga batu wana po muta lobaki boye akobima na ye kaka pona moni motif ya grave Legechu asali peza te abomina ye pe mutu te en plus Legechu afingi na ye pe mutu na bafaso banyamako na babiri na bajanve bafingelaka batu te donc nasi eza na oka Legechu moni lelo bakoyino pe mokili mobimba bayini yo mais okozala te na 2-3 personnes oyo baozala pe nsima na oyo bakotela donc Karine tokoyina ye mokili mobimba mais lakisi te ke mokili mobimba soki eyini Karine akozanga ata mwa 2-3 personnes mpe bakokotela ye Legechu peut-être alingaka Karine na bolingo ya solo peut-être adefendaki ka sere na ye bafanda na ye mwa batemps ebele adefendre ye donc nga na okamwa soki na badossier oyo bakokomisa ngo ntina bajustice wana ekoma siku mabe c'est mieux kutu baprouvane nde bango na poto kuna baprouvane ole azwa ndeko na biso azosouffrir na ye na Kinshasa kotiele bambongo anje bakanga ye bon Legechu aza ne mobali oyo eza nango Kinshasa donc akobimane kaka tosengaka bakonzi yango bapardon baotika mais la vite na sûr que Miriam Mokonzi pe aolanda osiko par rapport à likambo ninga zu pe na temps ya kobimisa mbongo po bakanga Legechu à faire souffrir peut-être na cachot conseil ni européen Miriam bon nga moyen na confirmer que Miriam mutakangisi ye ezate il faut na solola nano na batu oyo bake olandela na dossier yango place Legechu azali toluka toyeba soki ezali Miriam ndakangisi na osenga sere na biso arrêtez na plainte parce que les lois sont bakangi Legechu so bimi yenda financer peut-être bakanga Legechu yese na biso bimasiko za faible abima kiazana est faible pour comme likambu ya kokangana tandis que bino bolobaki ke non boko prouver que o asali émission ngape na olekana koloba so ya komi makambo bakasho wana izaso natina monte sila na munoko Karine alobi boye yo po répondre ye boye po makambo na bino mibale yo na Karine to okota na biso yango te Karine pe koza pe na batu na ye pe ba Legechu pe ba kotelie yo pe Miriam pe to mona pe ba Janvier pe ba défendre pe Miriam oui ba bigi pe ba défendre Miriam bongo siko soki ndeko na biso pe Karine soki Legechu pa défendre mabeza et comme makambo bakasho sikoyo batu pe ya Karine pe o batela Karine mbongo bakangisa pe ba bigi na ba Janvier osoma ateke makambo ngo ekoma echelo ya bakasho eza pe na sensi moko te Legechu asikoke na ye pe mutu te ayibi eloko ya mutu te sikoyo ate bakangi eza na oka lisolo moko boye bakonzi batala oyo eza mango makambo ba internet donc ya nango makambo moko ezanga nango sensi mutu akende puisa makala ane te eza nango makambo te ke o ya grave so ndeni te
po bana wana soki bakangi leketio ekoma singe ekoma molai ye mpe leketio aloba no bana wana mpe bajanvier babiri bazala finga mpe Karine mpe ntange sere na nga mpe na défende ekoma mwa baéchelon ebele mais sikoyo eloko ekamwisa bato ezaki Karine aza nanu sans papier na poto est-ce que sans papier akoki otya moto aza na papier mal à l'aise au moins tazorisque peut-être tolamuka lobi Karine azongeli biso na kini bon mpo na ngai na aloba Karine aza na esprit mo boye ya envoûtement d'abord omoni poto il faut kozala na système ya camouflage Juvenal mpe alingaka succès makasi te Juvenal amitali abino natiki famille na Kinshasa papa na biso na mama na biso oyo babimisi mbongo mpo nga nakoma na poto babimisaki yango te mpo nga nayo osala bablage Juvenal azwa vino serie azwi nanu kamera atia yango pembeni aolandela na baformation na ye soki botali émission tosala ye na Juvenal alobi makambo moko très bien azolandela formation à travers formation wana alobi mpe akoki kozonga mpe mboka na ye akoma mpe motu monene donc lakisi te ke soki oke kaka poto babuzo bozalaki omene na kine omemango meme na poto ifalaki aluka azwa temps ya koluka peut-être ata mokanda nanu ndenge toomona bapamela shoko mpe ti ndenge baomonana te na média peut-être baoluka nao mikanda so ndeko na biso Karine ifalaki olandaka meme rythme donc mawa to est-ce que quelqu'un peut arrivera koki pe kofana na poto koluka mokanda te rêve wana vraiment nga azala nango te so nazalaki na barêve wana déjà tiriki na dusola kala donc rêve wana vraiment nga azala nanga nango te rêve nanga ezalaka beaucoup plus namonaka bana un jour nzambe apambola nga natinda ne bana nanga bakende kola na poto biso de ato lexi baage ya kofana na poto baage ane seleki ebo bato baage siko bakepe ka oluka te baage wana po nanga po na ba vision nanga baage yango seleki no Gloria Mantoni, femme d'affaires, Paris t'appartient. Et puis na Hervé Lukusa, Canada aussi. Et puis na Cynthia Lumira depuis Portland. Mais n'habitez qu'un piano. Il faut soit pété en fan na wata. Ou passer peu babo na wata. Est-ce que nous yebele héritier watana be yakogi pe ko escroquer moto ba bijou. Bon, premièrement na nomoni héritier na nous vie qui escroc vraiment na ebeli yango héritier te. Héritier tokoli na na kitambo héritier kuto ba moment ba galère ba moment ba boya escroquer mutu te bongo héritier akende ko escroquer na mutu escroquer na tini il paraît Karine Mokonzi a tiré ba bijou na kin héritier fala ki na ngo poto ba na poto monani que héritier watana be mutation bon omoni masolo na bobe te za masolo sonia premièrement héritier azana no leader ya groupe na ye eza masolo sonia omoni ba dépense héritier salaka ya kokabela nanu bato par jour na limite ke mbongo héritier abebisaka mpona kokabela bato par jour ke Karine akozala na chaînette mo boye oyo eza na bamonte ya mbongo oyo nanu héritier akabelaka bato par jour totika kosalir mpe bahéritier wana mpe baza baartiste ya bamboka na biso tokosala na biso bapolémiki na biso ya buzoba ndenge tosalaka mpona komise galerie mais tokóma na niveau te ya kobenga baartiste na biso ke miyibi baeskokaki te héritier akoeskoke bijou neti ya Karine te estce Karine abosani garantie oyo héritier afutela ye ya immeuble oyo azala afutela na Kinshasa héritier wana mpe asukola Karine héritier mpe nasukola Karine azala fi ya salite fabricage te héritier te héritier mpe nasukola Karine héritier mpe na blague ya part asukola mpe na Karine wana mpe na blague ya part tozala pena benga te nga malgré na bebana na nga na héritier mais bapoint mosusu mpe aire moko boye eza fo ke en plus masolo ke héritier ayibi te est-ce que héritier watana bakoki koescroquer moto mpe te na nga ndimi yango te héritier aza mpe artiste oyo nazwa mpe mwa temps ya kotravaille na ye bon nandimi yango te est-ce que ose informer que Karine Mokonzi aza na zemi bon azala na zemi ou pas mais nga ndimi zemi yango nayoki eza ya musicien oui biso pe tozoka bon ngai na confirmation na monoko ken pia na pito pale bon azala na zemi ou pas bon nga atikali osalisa pe test te natikali otya musapite na ye basoki zemi yango eza bon fo tuna bato baa na poto oyo baotya ye bamisapi baotya ye bamabende wana oyo elakisaka zemi eza bon nga moye nazala na information vrai boye eza te. Est-ce que quelqu'un ne peut pas oser l'image? C'est mieux qu'oser un musicien tel. Pour il paraît. Mais musicien à Souka, oh, Kataki Karine.
Miguel malobaki bo luka boye bango sondeli Monsieur Asuka po toyebi Karim Mokonzi ces derniers temps oyokaki baaudio wana te ya musicien autaki obima naye bon ngana yokaki te biso tolingi oinforme bato baotala biso sika te nakoinforme bato neti nini yokende oluka baaudio Miguel malobaki ke abetaki lisolo ke asepelaki na bord ya musicien moko ya soutenaka c'est tout po babi eza des musiciens oyo ya soutenaka o bato bazo soupçonner premièrement bato bazolobaki ekozala faire egola deuxièmement bato baloba ekozala héritier Watanabe osi olobaki yango na ebandeli koluka to obandela makambo osi olobaki osi olobaki yango na ebandeli osi olobaki eza osi otangi kombo ya moto yango na ebandeli kaka ndenge obandi otanga bakombo osi otangi kombo na ye kolo ozemi mpe ye wana bo tokende mopai tozonga epai kolo ozemi mpe ye wana kolo ozemi mpe ye wana nayebi te kombo natanga liboso te ya mibale otangaki yango papa koluka tobakisa bakombo mosusu yo moko oyebaki deja obandaki na yango kaka osi oke na yango me babi keni mpena kimotema mabe mpe ozotikaki kimotema mabe bona otika yango mpo wana mwana na yo oyo obimisi ye na miso ya bato ayaki mwana na yo Sara Tola bozalaki na f victime osali tu babengana Sara Tola lelo mpe akomi place yo otikaki pa héritier Watanabe namoni ondire guerre yango ekokoma su mwa makasi ya keni mpena tosaute kaka page baquestion eza ebele eko bangubu na bahippopotame na baelefa bafandi na bango tosaute page quoi tosaute vraiment page tosaute page tobeta masolo ya bamaneke neti yo ndenge abo neti nga nde na abo neti Jazz Kavulu neti bateya bajael show banini donc tosaute page quoi tosaute page omoni bapage mosusu ifo kosota yango parce que yana basere na so mosusu bapesaka so mawa aotambola na likolo apamba esale kilo liboko ne apamba po emema mambo esale na kilo tosaute kaka page rappelle okosaka la date à partir nayebi te yo olingaka plutôt pas le ndenge alobaka ken mpe na yo nazala ye nayebi te un grand merci aussi à Trésor Koukas le dragon de la monnaie 5e race Bogart na poche balobi makambo nga na omona eske ngande na kanda nga susi nanga eza leketu azala libanda moto chauffame po basekret ya bato toyana besoin ebima po bafoto mitakala mpe ebima toyana koswana na bango toyana besoin katana na obongo te ekende na mulai namoni ndire bolingo mpe ezalaka nango kokanga leketu nzela ezosala mpe motema mpasi te nga sepelaka na nga te bakanga motu mpo nga mona nakangisaka na nga bato te yo somona nga aporte motu plainte mais yo nde bakangisaka waka eteli na bango nga bokangisa nga bofulanga bopesa botekelaka nga bagloire ozomona te ndeko na biso wana oyo otangaki atie Karine Nzembe depuis afundanga tokenda osamba na succès ne mpe sila sila moto afundaki ani pene ezalaka nani succès na ye mpe sila ozokomprendre donc nga soki ofundi nga ere nazobima nasali prière ya 21 jours succès no esili yo ozomona te Fabrigas atikala ofunda nga te Fabrigas aza na succès fort ozomona te ke Fally aza na succès makasi toza na Ferry, toza na Fally, toza na Wata, mais yo tenga deux personnes, Fabrigas na Fally pour pas beau faire rigolo tchero. Ah papa, tu beta masolo mususu. Beta masolo mususu. Gorini akola raté, Gorini ataza mukola zalara mukuse. Oh. Da to beta masolo mususu ndenge tozo avancer. Ozo comprendre da Gorini akola raté, ata komi mukolo ndenge nini okuteka mukuse bongo. Voilà, il y a un peu de masolo mususu. Batola ne biso pe balena beso ba yeba. Après c'est Gorine, ce qui a 8 mois si. Karine a santé biloko a Gorine. Santé pena biloko a Gorine. Babi. Gorine akola kate naza mystique. Ça quand na sentir biloko ya Gorine. Yo déjà au monde de Gorine à ça. Yo mona te Karine ti a témoigner pas bat. Mais là tu quel pena. Biso te bigi aux ara na victime. Le solo que bana robeta mais il fallait quel pena kende borokende Canada parmi ba journalistes borokende. Yo posa na kati. Mais tout moni voyage Afrique il y a pas maintenant à Libreville quel pena aux athées. Oui. Il y a quoi?
Et bon, moi, si je pas fallu, ils ont un contrat, moi, au signé à FVT, mais il y a un voyage à Falli. Non, vous avez dit que vous avez attaché de presse à Falli. Déjà, de Falli, déjà, appelle ça devoir. Après ça, devoir, musicien 5e génération, oh, mais mon a danger. Amati sa chroniqueur, jet privé, nana boduga tomata jet privé. Parce que na rozo isu ba image na zongi si angoli susu. Te faisons que ça on prend auto zala ça rato la boya. Ata ba memi yo États-Unis pas moto. Ata ba memi yo France. Et déjà jet privé au matate na leki yo kaka. Ba avion international na mata ngo ebele, ba British Airlines na mata ba South Africa na vol na bango na direct na mata ba photo ezali. Siko lisolo ya jet. Tout ça na ba congolais na poto wana ba 3 millions so ba 6 millions de congolais ba na poto. Mais ba o ba mata jet. Donc ça la ba 1%. Ah! Non non, so ngai kana bana ba Jean-Pierre Bemba na bana ba président Moïse. Mais ce qu'on va voir, j'ai mis que aux tigres nini yo ba jet ou Et bon il fallait na kende sko Libreville pour na sana. Osa musala o osala rappeler na artiste. Oh soki nga na sengi fallait na bi président besoin ya kende pe na délégation oyo. Président memanga mais trop de conseils na mutu pa robaye yo. Na senga ki Angola ba meminga. Na sengi na beta mwatu na Tiriki ba memaki nga. Parce qu'on a zalaka demander. Ah donc au Sénarandé donc ndenge au Sénarandé Canada pe ndo zokende. Soki na sengi Canada na okende mais na sengi dia tu nga na sengi yango te. Alors sengi na elo te. Donc au monde na ba na expliquer aussi quoi clair. Jour ezali un jour ba toi F18 va beta le solo clair. Nga sengi pena président na tikala. oh na lo bango pena clair. Na lo bango clair un jour lelo te lobité ce qu'il fallait baké pena tourner à Canada, États-Unis, un mouvement kozonga. Bo solo la mouvement c'est comme boa ken ezalaki na liste ou pas. Ba oye biso pena ke non ken azalaki mais asenga ki atikala. Pona sepelisa bino batamite mamabe. bango batamite mamabe. Bo sali ba émission ebele. Na sengi pena président bino, na sengi batutu ya mouvement na bité na tikala. Na tikala po esala nango ka bien. Nga pena na sengi na tikala po esala ka bien. Siko natala ya na tikala natala siko bino bo gagner nini. So yo tikali bango ba okende. Ba sepeli. Oh mais soki ba kei ça va. Bongo soki to tambola to zara na Kenya siko. Live te ken pe la émission sepeli si ba te belé. Bo hésiter vraiment pour partager vidéo ko. Tout mon chité na biso na suka. Un mot de la fin et puis ba salutation na ba to. Le mot de la fin ezali sœur na biso Miriam oza sœur na biso. Tia na se boma moto to so la raté soko oyoka conseil nanga oyoki na yo. Soko oyoka pété oyoka na pété en tout cas tia na se boma moto. Tia na se boma moto. Les questions za na jeune congolais zo souffrir na ye. Place au tché wana en tout cas za place à passe. Moni na vie il faut koyeba ko solola. Raisonner ata bolamu moko ya les questions azala bwaka yo wana raisonner ata relation na bino nde bozalaka. Merci. Na boka na ngaba tuté po na sengeli ga les questions pardon sœur tia na se. Boma moto soki ezayo tele na se. Merci beaucoup. Quel piano maki sembe. Un grand merci na batu pena ba disposer temps na bango pona Orlando biso talarara presque nous sommes le roi Malili na avenue Bandundu wana na Kitambo précisément référence chez Blanchard Monsaka espace Esther donc chez Esther Kalanga Betu et puis na Bossanité na Bandal wana na espace les bistrot chez Gérant Patou Nchibo et puis na Bossanité na Dada Ulungu vraiment na Suisse wana yonde makambu yono za na charge na bango et puis na Bossanité na Fatou Nchimpi vraiment ya ngwane et puis na Cynthia Lumira depuis Portland Maine et puis na Bossanité na Chakoton est mauvais et puis na Hervé Lukusa et puis na Fernando le pétrolier Maigre Mangwana les banquiers et puis na Bossanité mon ami Gloire Ngafula au Jeffrem na maboko migolo talara ceinture za costaud na habité na Bossanité Serna Luamba depuis South Africa et puis na batutu balinga kirite chimpi muta makambu numéro za juste na ba ya écran na ba ya téléphone na ba ya télévision
Bon, hésitez, les commentaires, on a besoin. Remarque, on a besoin de tout, mais appel, on a besoin de tout, côté sur la musique, notre free d'informations. Tout l'accabino na parler tout l'accabino tout chango na YouTube. Un grand merci à la famille Gossip Mobimba. Merci ma caméra na zaki bongo na Kevin Senzedi et puis na réalisation na rabongo na les coordonnateurs bien merci Ndombasi et puis na Yannick Yura jamais na bossa na yo et puis na bossa nte deo et vraiment on a Gilles Vazolando vraiment place aux ali talara yo solara bien et puis na bossa nte na bateau balingaka ngai numéro za juste na se wana bo hésiter te bo partager vraiment vidéo et puis bo s'abonner na Gossip DRC News tokutani bongo Mikolo Roya. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Gavoumi. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Non, les serviettes, on ne dépend pas des torsons. Gossip DRC News avec Jazz Gavoumi. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News, les boss, ah.